koseka pesa bomisa nte basekaki lobi lelo monoko ekangami balobaki lobi lelo bawomba baba batambolaki lobi me lelo bakoti na kati ya morke toza na mwa dada Esther chapitre 3 le verset 13 le temps que nous sommes baman batelemi si je vais mourir je vais mourir eza na mwa dada eza mois ya décembre mois de décembre eza mois oyo bato mabe batelemaka bazotinda bacourrier wala bamane wana bango ezani amane wana eza aboma bayuda makelele banganga batelemi baroi mabele baza banani baroi mabele ce sont les gens oyo bazufi na bango bapesongo pa diable basala alliance na diable ebotama na 6e mois ebotama 9 mois tobota 9 mois mais babi j'aime kota na 6e mois Jésus j'aime kota na 6e mois le 25 décembre ezalaka fête ya Jésus te eza fête oyo ba célébraka Jésus l'église catholique na bandeli na lobaka na conseil afali il y aura des morts est-ce bato bakufa kite na lobaka yango bato bakufa kite na bato bakufa kite oyo kutu ko sakuta somme pourquoi ko sala somme muta pesi dati oyo eza hérité chaque fin de l'année, c'est que le 25, mutabeta mutu moko wera. Siko tellement héritier ne mission na sala ki yaza lokola aza dernier fils de yaza Salomon. Yango moni yaza Salomon. Oh héritier Salomon. Aza Salomon. Pourquoi ça Salomon? Frère aza Absalom. Asali album na yo oyo to beta ki kombo dynastie, succession de pouvoir. Oh papa c'est dans le pouvoir sur Kofi. Azwaka mwana soka kufi mais papa na kufi te yango monaki Absalom a combattre papa suka na ngasani album na beti PPDD tozana mwa dada bolonga bafanti mama suki mwana ngaki considère bétail stade de match plein dans beti plein pourquoi nabi pourquoi nabani oui pourquoi fallait a échoué na Gabon. Oh, échoué. Échoué, fallait ça délier quoi. Concert à Beteki. Na Gabon. À Salimpiaka. Pourquoi? A jusqu'au ba pesi na beloko bomaki papa wemba parce que ba pesa ki ebo tradition bo. Beba. Bekai. Bekai donc Aza déjà esclave. Peuple de Dieu, mi-ange, mi-démon, accomplissement dans Keba. Le 25 décembre. Keba, yo, mi-ange, mi-démon, accomplissement. Betia koya, yango siko, betia ye. Akoya pour asala magamba adoré. Azamwana motote, po akosangai. Abongwani pete po awangata Nzambe ya le Nazarien Bana kitoko koma mukondima atako babakolaki mafuta na musakolima lelo ya yobolingo bateli le Nazarien lipamboli oyo mona na katembeni mama kandelobi koleke mapapu masopi mafuta tokokisitana longo na nzambe oyo babenga na makomi Fada. Thank you Fada, cher ami fidèle. L'union c'est toujours
bozoka libako ya kwanda biso na kati ya chaîne na bino ya les Nazareth na cadre émission na bino Table Sainte présenté par votre humble serviteur Dadi Mukoya. Je dis un grand merci à l'équipe Mobima ya les Nazareth. Je dis un grand merci à la servante de Dieu Maman Tiffany Mokoa pour la confiance au personnage. Je dis un grand merci à abonné na biso les Nazareth TV na pesi vraiment merci et béni. Le Table Sainte dans la Mokoya ba frère na biso avec les frères Stallone Omoyebi. C'est avec lui nous allons nous entretenir tout au long de cette émission. Restez branchés, restez connectés dans votre chaîne les Nazareth TV. Avant d'abord de présenter bino les frères Stallone ba message nini révélation nini oyo ameme biso na mukolo ya lelo na no sebino chanson album le Sako Mokonzi Calamité est disponible na ba plateforme nyonso je mérite que bo télécharger yango bo yoka yango zo diffuser bena peuple de Dieu chant le Sako Mokonzi la servante de Dieu Maman Tiffany Mokoa et ça la bien bon avant d'abord de présenter l'homme de Dieu le frère Stallone ancien en régie a sur cantique aux zo diffuser bana nzambe o sala bana nzambe le Sako Mokonzi il y a la servante de Dieu Maman Tiffany Mokoa et puis on se retrouve après cette chanson. Allez, Katela, Yambaloya taba pasteur bakokata. Allez, Katela, Yambaloya taba ministre bakokata. Okay, Nazokatela nzambe le sako na sesiko. Nazokatela le sako siko kuna. Nalingi na katela nzambe le sako. Le sako awa. On y va. Allez, katela. Allez, tikela katela. S'il vous plaît, Olingi libar, Olingi kopot, Olingi mosala, Dona nini. Michel, c'est le plaisir, on a Philomène Mokoya monté ma vitesse de bon, depuis ça, c'est le plaisir à celui qu'on appelle ton boss, Jack, depuis France, on a dit et ça, la rave, ma plaisir. Non, c'est là, mon caméraman, pour inviter les frères Stallone. Bonjour à l'homme de Dieu. Bonjour, Papa Dadi. Santé Nini. Santé, ça vraiment bien en Ngolo Nzambe. Wazobomba, zobatela, kolala kolamukeza bitidité, kolobapem ezabo mesanité. Koseka pesa bo mesante baseka kilobi lelo munoke kangami baloba kilobi lelo ba baba batambola kilobi melelo bakoti na kacha morke ezande ka ngolo onza ba pesi biso. OK, vraiment ezangolo onzambe a pesi biso. Moi j'attends par rapport à tout par rapport à téléspectateurs tout oyo ba olando en ce moment moi j'entends ko ça ba nini. Shalom peuple de Dieu. J'espère que vous avez vraiment ébélé bino ba obo de sabonaka na kacha ya chaîne na biso. Les Nazaréens, vous s'abonnez massivement, vous avez vraiment décidé. Beaucoup d'entre déjà na maraba bien. Bato ba sepelaka na ngati me ba sepelaka ni loko nzamba tsakati na ngai ticket nzambo akumbama. Soka tiki maloba kati na ngati meto yeba na bato musuteli banda mboka. Bena kisasa wa bino boza ko s'abonner ba meilleur vena bino
bameya ve na Mama Tiffany, bameya ve na Pasteur Dorea, bameya ve na groupe Union Salinazaya TV, pe nzambe apambola bino. Ok, merci vraiment l'homme de Dieu. Et Babi, je commence par la prière. On ne peut pas commencer cette émission chrétienne, surtout comme moment bon, mais prière, il y a quelques minutes par rapport à téléspectateurs au Bazolando en ce moment. Car ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière à mes chantiers. Puis il leur dit, allez partout dans le monde, prêchez la bonne nouvelle à toute la création et à toute la créature. Celui qui croira sera sauvé et baptisé. Celui qui ne croira pas sera condamné. Dans la détresse, il cria à l'Éternel et l'Éternel les envoie la parole et la parole les fit guérir. Oh Zam, tikete naloba, ainsi dit l'Éternel. Bon ratre na kati sika o, na paix sa vie, na bu sa ministère caché, na kombo na sosia. Amen. Amen. Merci vraiment l'homme de Dieu. L'homme de Dieu quand maman comité la révélation ni o meme de biso na mukola l'homme de Dieu tozolando ensuite. Révélation o na meme peuple lié na mukola lelo. Toza na mois d'Adar. Esther chapitre 3, le verset 13. Le temps que nous sommes, man batelemi, conquérir le monde, tindi ba lettre na ba courrier, na ba gouverneur, na ba chef du quartier, ba procureur, ba chef mapang. Lettre bango batindi, eza lettre ko kotisa maladie, eza lettre ko kotisa ba accident, eza lettre ko kotisa ba problème. Et salama ki le 13 de 12e mois na mois d'Adar. Yango ko sakana na mois de décembre te. Mois de décembre ba juif balela. Tchomona ke Esther aloba pa Mardoché aller rassembler toutes les juifs, femmes et hommes, et jeûner pendant 3 jours. Moi aussi, j'ai jeûné avec mes serviteurs pour aller chercher le roi. Malgré la loi, j'entrerai. Si je veux mourir, je vais mourir. Et ça, dans le mois d'Adar. Mois d'Adar, et ça, mois de décembre. Mois de décembre, et ça, mois où batamabe ba telemaka bazotinda ba courrier. Wala ba man wala ba ngezani. Aman wala za aboma ba Yuda, aboma nyos, et ça, mois où malade kotaka. Et si ça a mon abanda, et ça, mois où kufa eyaka. Eza moi au hôpital tondaka, eza moi au morgue tondaka, eza moi au passage déjà se tondaka, eza moi au Satan a s'opéraka na bataba morgue, na bataba cimetière, a s'opéraka partout. Ba gouverneur, ba tine ba lettre ba gouverneur ma pam, ba gouverneur a famille. Ne konanga yo so landanga. Ko wele landana ko fêter te soko bongisi spiritualité na yote. Jean Bazolo dans Jean chapitre 30, le verset 26, j'attendais le bonheur, mais le malheur est arrivé. Pendant que c'est la bonheur, n'a fêté. Pendant que c'est la bonheur, n'a simambongo. Yeba que malheur est zoya. Si tu la Bible, Jean chapitre 5, le verset 6, la Bible déclare ceci. Le malheur ne sort pas de la poussière. Malheur est bimaka na poussière. Malheur est bimaka paba. L'état que nous sommes, man, tini balette pas courrier. Courrier, ce sont les esprits, oui, mais ma malade, ce sont les esprits, oui, mais ma blocage. Et alors, il y a un ça, on a posé au long poto, on a fait en Afrique, mais keba, utilise ces lettres malades. On a posé ça, au Tinambo, Bayaba fêté malam, keba, batini lettres bokaoki. Niveau soya. L'état que nous sommes, peuple de Dieu, fongo la mise. Papa, fongo la mise. Tozana mois d'Adar. Esther alelaka na mois d'Adar. Esther tanga mona amana telemi po aboma ba Yuda nyonso. Et salamaka le 13, il y a 12e mois. 12e mois ça décembre. Na Bible bazo bien en mois d'Adar. Pendant que ba préparer ba qui ne fête, ba fêter nouvel an, malheur zoya. Pendant que tozo préparer, to kota 2023, ba tomabe ba telemi. Est-ce qu'on peut mettre en attendant la Bible avant de sa révélation nanga? Papa, pas de problème. Puis Somme chapitre 2 le verset 1 a dit: pourquoi ces multitudes parmi les nations? Le verset dit: pourquoi les rois de la terre se soulèvent-ils et les princes se liguera-t-il avec eux contre l'Éternel et contre son oint? Nabane na 1.
Et ça, les kamama commis. Tout le monde a ciblé, tout le monde va valeur. Les véritables prophéties, tu en as à prophéter. Tu en as à prophétie. Tu en as à accomplissement. Or, le véritable accomplissement, c'est la parole de Dieu. Il y a des films qui sont tu as prophétie, tout est le bon ensemble. Parce que ça, la parole, prophétie, sa parole, c'est le fétiche. Il y a un prophète, parole est athée. C'est comme Moutana Obikani. Or, le bon ensemble est consolaka. Le bon ensemble est amay. Le bon ensemble est pesakina. Le bon ensemble est opot sabambouma. Liloba elo esalaka ke mbume bota la kata muzee liloba prophétie au pesa mu de professeur Koufi netanga ki liloba prier il va que ça la muni sala bonani etuluku ya bamboka makele ebele ya batuna kata bamboka bonani bakonzi ya mabele batelemi pe ba prince ba se liguer avec Nzambe pe basali makelele banganga batelemi baroi mabele baza banani baroi mabele ce sont les gens oyo bazufi na bango bapesongo pa diable basala alliance na diable or le véritable alliance eza kala moto osala nzambe alliance na nzambe so préféré biso na danger alliance ya diable zo me biso na danger. Pourquoi c'est mythique parmi les nations? Et tout le monde a kati ya bato. Taba zolo bela nation ba lo bela bato. Ba roi ya mabele ba telemi. Pourquoi ba telemi? Bata rose roi ba telemi. Bata franc-maçonnerie ba telemi. Ba gouverneur ba ministre ba telemi. Ba accident ko salama monde entier kana kongote. Monde entier ba telemi ba se liguer contre l'Éternel. Contre ba ouanaye ba lingate ba to ba sabela ba lingate ba to ba église ta on monte mon biso be na somba na bomba bongo na ya ko fêter na olata 4 fois ba oya poto na kota nouvelle lan ba to ba ko kufa yango zo mona siko na Congo ba lingi ba landisa di bembe le 25 décembre le 25 décembre na Congo bani balandisa bibembe le 25 décembre. Le 25 décembre. Ça Noël botama ya Yesu non. Botama ya Yesu. Accomplissement ya mi ange mi démon. Concert le 25. Pourquoi na yebi sibino mo dada? Ba tiango le 25 parce que le 25 eza jour ya oba célébrer botama ya Jésus. Mais soki peut trouver tout temps na Bible. Jésus botama le 25 décembre té. Zeme kota na 6e mois. Est-ce que botama na 6e mois? Et bon, tu as 6 mois. Et bon, tu as 9 mois. Faut bota 9 mois. Mais, babi, j'aime kota na 6e mois. Jésus, j'aime ne kota na 6e mois. Le 25 décembre, ils ont la fête à Jésus. Ils ont fait yo, ba célébraka Jésus. L'église catholique. Na bandi. Ba bomba sikoyo. Ba célébraka Zeis ba Belzebul na bango l'église catholique zeme kota na 6e mois il faut ça na 9 mois mais ba j'ai zeme kota lika préciser bien donc to célébraka na biso fête moko ya ba démon bazo siko ba zipa biso Jésus botama le 25 décembre té. Le 25 décembre, on a mis ange mi démon. Concert héritier. Après ça, la collègue offre la saraki. Il y aura des morts. Il y aura des crimes. Il y aura des accidents. Pourquoi est tombé le 25 décembre? Le 25 décembre, les années où on va célébrer la fête. Pendant la fête, on va koufa. Faut moi la Bible. Job chapitre 1. Job chapitre 1. Okitinase. Bible zorbanine. Pendant la fête, bana Job bakisa, baké ko sangana. Na bana ba collègue. Mo pepe yaki makas. Bana Job bakufa pendant la fête. Pendant la fête. Fête ya Pâques. Baoluka tous les moyens bakanga Jésus. Ben ceux qui fête les to kokanga bango. Pendant la fête, Hérode le tractateur akangaka abomaka abomaka abomi Jacques na simanango akangi Pierre abi Jacques Pâques il faut pas célébrer. Yaya pendant la fête bananza bakufa. Peuple de Dieu. Mi âge mi démon. Complissement. L'album héritier le 25. Depuis le moment, on va noter.
nana beta conseil na stade te non personne compliment nana te accomplissement ce que bon que va préparer de na lobaka na conseil a fallu il y aura des morts est-ce que tu vas kufakite batu bakufakite hein na lobaka yango batu bakoko batu bakufakite na batu bakufakite oyo kutu ko sa kutu somme pourquoi que ça la somme pourquoi que ça la somme muta pesi dati oyo eza hérité chaque fin de l'année c'est que le 25 muta beta ka mutu moko we siko tellement hérité ne mission na sala ki yaza lokola aza lokola dernier fils yaza Salomon yango moni yaza Salomon oh hérité Salomon aza Salomon pourquoi ça Salomon frère aza Absalom asali album na yo oyo to betaki kombo dynastie succession de pouvoir oh papa c'est dans le pouvoir soka kufi azwa mo ane soka kufi mais papa na kufi te yango monaki Absalom a combattre papa suka na ngasani album ane beti edindi album beti te binza autre chose à disque d'or azu disque d'or ya Sony Music non monsieur sala oyo kam nazote ya peuple de toza na mwa dada bolonga ba fanti mama soki mwana ngaki consider betaye pena fiakola ye betaye natana na bible Apocalypse chapitre d'abisso Apocalypse chapitre combien chapitre 13 le verset 8 et toutes les habitants de la terre l'adoraient dont le nom n'a pas été écrit dès les fondations du monde dans le livre de vie de la non immolé tozongi wana toya sikoyo musala oyo elingo salama toya sikoyo na Apocalypse 13:4 il adora les dragons parce qu'il avait donné l'autorité à la bête. Ils adoreraient la bête en disant qui est semblable à la bête et qui peut combattre contre elle. La bête, tu vois notre zone à Sukoyo. Ézéchiel chapitre 28. Bazolo belana sata. Bible zoloba les tambours, les flûtes, les pierres précieuses étaient attachées à ta gérance. Bazolo bela ça, Satan. Na minute baza ko adorer bête. Bête c'est ça, c'est Satan. Dans baza ko adorer, pourquoi ba adorer? Baza ko adorer bête parce que Satan a simi puissance sa musique. Pendant qu'a simi puissance sa musique, peut à s'opérer ezo senga makila. Makila bana bakolia makila ya famille na bangote. Ba innocent. Pourquoi? L'état que nous sommes, bah ange malaïque, bah ange de la mort, bah s'opéra ba musicien. Le 24, il y aura des cérémonies. Il y aura le 24. Le 24, cérémonie comme ça, tous les cimetières à Congo, tous les cimetières à Congo, il y a ces bâtiments sur la fait il y avait des esprits. Il y a des bateaux. Bah vous allez voir, bah tomber vous allez faire. Comme ça va fatiguer. Concert va te voir pour me casser. Peuple de Dieu, c'est l'État. Il y a une ignorance. Moi, Dada, Aman a télémé. Aman, a avoir un envoûtement. Envoûtement. Pour bâtir une ouverture 12 heures. 12 heures. 12 heures. 12 heures. 12 heures. Pourquoi 12 heures? Pourquoi 12 heures? Dans le monde des esprits, ils ont 4 heures. Première heure, 12 heures. 12 heures, badema babimi bazoke ndoko kanga ba esprit na hôpital. Badema babimi ba ke na ba cimetière ba obisa ba esprit. 15 heures. Pourquoi 15 heures? 15 heures. 15 heures, babimaka pona kobwaka ba accident. 18 heures. Pourquoi 18 heures? Ba appelle ça alerte 0 heure. Opération Magamunio, 12 heures, 12 heures. Ange malaïque. Après, il y a des fois récupérer.
concert na mabe makasi bato bakufa yango ozomona Fally abeti concert tant abeti concert stade Mati plein tant abeti plein pourquoi nabi pourquoi nabaini oui pourquoi Fally a échoué na Gabon a échoué échoué Fally eza dilia quoi concert abetaki na Gabon asali piaka pourquoi azwi sikoyo bapesi na beloko bomaki papa wemba parce que bapesaki ye tradition mbo oyokaka susu mwana mobali alobaki nazongi na bokoko oyokaka su gaz na ye oyokaka su gaz na ye napesaki deya professeur biki yazongi na bokoko bakolanda oyokaka su gaz na ye pourquoi azobeta chiffre 7 chiffre 7 na bible formule 7 na bible ezolobisa la perfection tant ozolobela formule 7 na kata chandelier le tige de chandelier eza 7 c'est cet esprit de Dieu tant ozolobela chiffre 7 sa mosala na moment de suki c'est la force bet oyo tant ozolobela chiffre 7 c'est ministère caché un wana ebom lungola un wana eye koya mpona kozipa tiakaka 666 monde ya nko monde ya destruction monde d'échec yango monde na fiche na ye zo afishe na ye miso na ye ebaluki lokola aigle misapa manzaka na ye aigle mpona kodefoire aigle awutaka likolo azozwa azomema nyama impire image tala elamba alati mpo mwana mama ezobeba bekai donc aza déjà esclave peuple de Dieu mi ange mi démon accomplissement nango keba yo mi ange mi démon accomplissement beti akoya yango siko beti aye akoya po asala makambo adoré. Ok, voilà. Beti abimi. Apocalypse 13, 4. Apocalypse 13, il adora les dragons. Donc, dragon siko Satan, bah ko adorer, bah ko célébrer des démons. Le verset bah ko célébrer des démons, bah ko célébrer misala démons, bah ko célébrer. Faites attention. Keba oko fêter na mort, oko fêter na mama yem. Oko fêter na Kitambo, oko fêter na métropole Italie. Ok, voilà, merci vraiment l'homme de Dieu, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Mot de la fin, numéro de téléphone. Numéro de téléphone plus 243 84 71 75 368 plus 243 84 71 75 368. C'est votre humble serviteur Frère Stallone. La bouche autorisée de Dieu. Les gemmes Samson. Au côté de Lyon, au déforé Lyon. Mais pour bailler Lyon, il faut au panzo de miel. Miel les ministères cachés. L'évangile n'est pas une massage, mais l'évangile c'est une prédication. Ok, voilà, merci vraiment. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission. C'était votre humble serviteur Daddy Mokoya. Je dis un grand merci à mon PDG, la servante de Dieu, et Maman Tiffany Mokoya. Je dis aussi, je suis venu d'abord pour vous annoncer l'album qui va sortir d'ici là en décembre. Nous sommes comme Mokozi Bima déjà Calamité. Vous allez déjà connecté, branché de toujours. Vous allez en abusser, abonner sur les Nazariens TV, de la servante de Dieu, Maman Tiffany Mokoya. Ni toujours na lobaka oza esula lobasuka na pesi mbote et pas Maman Tiffany nzamba pambola yo pe na pesi mbote à mon père de la foi pasteur Doré à l'homme de Dieu nzamba pambola yo pe na pesi mbote na ba tunyonso ba sabonaka bolingaka nzambe oyo abenganga ceux qui étaient mais oyo zakati ya mebimate. Pe na pesi mbote na yo moko le plus beau de tous les journalistes. Muto apesaka image ya malamu na kati ya TV. Tambo otalaka ba image ya bien, ba actualité ya bien, ta muto aza beau akobimisa pe makambo kitoko. Pe na pesi mbote na grâce à Modulo, isika nzamba pambola ye, na pesi mbote na ba collaborateurs nyonso o ba soutenaka nga Nzambe apesi azala na bino. Bonne fête. Ok, merci vraiment. On est toujours dans la émission. Bafwa.
molimo lelo yayo bolingo ebateli le Nazareth lipamboli oyo emonanaka tempeni mama kandi elobi koleke mapapu masopi mafuta tokokisitana olongo na nzambe oyo babenga na makomi aza mwana moto te po akosa ngai abongwani pete